Bonjour, bote na bino nyonso bandeko na biso bisika bizwami bino bandeko misala kolanda mingi Congo Seoul mission na bino oyo eza mpona baanalyse oyo ebelaka bino bavérité oyo elakisaka ke bokonzi ya Félix eza lokuta ezalaki moyibi oyo elakisaka bino keno Félix akosala eloko te preuve la pour bozomona bino moko bapromese eleki eloko malongo eza te émission na bino bolingaka mingi yango oyo ebandi tosengi na bino bozala ebele scottier pour toujours bamasolo ya mboka eke biso nyonso topesa na baide tokabolaka esalaka malamu na bacommentaire na bino vraiment nasepela kozwa baremarke mingi esalaka bien merci mingi nango na mokolo lelo tokosola makambo oyo ezoleka na mboka oyo etali mboka na biso po te mboka na biso ti lelo bandeko boyebi toza na moto aza na mokonzi na biso aza likolo ya mboka boyebi bien keno aza na makoki moko te ya kobongisa mboka ti lelo mboka ezokufa ezodinda akomaka mingi toza koregrete mpona yango po te avancement moko ezali te eloko moko ezokende liboso te donc Congo mboka eza par terre bapromese nyonso tu basala eloko moko te eserealize alors peuple azozwa sort na ye na maboko mpo ayeba ndenge nini akoresiste contre Félix Tshisekedi ndenge nini akosala défenseur ke non alongole na pouvoir afin que akamba ye lisusu te okamba po te Félix akamba esu Congo te ezaka na deux choses koresiste ou soit totamboli tobengani na pouvoir soit na 2023 glissement ezala te eke tovote moto mosusu afin que pouvoir na ye esila akende po tazoluka ndenge surtout asala glissement. Alors peuple il faut tout fongola miso peuple il faut oyeba oza nani peuple oza souverain il faut fongola miso de façon que non au combattre tout loba donc tout résister devant monguna oyo azali kolinga ko boma mboka na biso Congo les a participé mawa regret na biso ça seulement que non notre regret que nous avons une responsable à la tête du pays. Comment on a nengazo kamba, comment on a irresponsabilité na ye na makambo sana mboka. Mboka zo évolué te yango biso toza wana pona koloba kaka. Ba vérité pona ko expliquer kaka. Parce que IDPS ndenge sana bandeko ezaka mpona okumisa boyebi aluka pouvoir na ndenge nyonso aluka mwana ndenge nyonso ntina ndenge aye baye kokabele pouvoir donc konome pa ya Kabila bino moko boyebi ndenge histoire ngo ezosekaki wana oyo baza pembeni bazalaka mpona okumisa ye esimba te ozokumisa parce que bayebi keno poche na bango ezovimba bazolia bazokumisa ye Félix azwi mboka ezalaki deja kokufa na maboko ya Félix 18 ans ya Kabila mboka ezalaki ya kokufa mais ye mpe ayebaki yango keno nakozwa mboka oyo eza kokufa ndenge nazo kokoma bokonzi bazokabelanga bokonzi bazonomenga batiki mboka oyo ya kokufa ayebaki yango mais se préparaki te po azwa bokonzi wana to se préparaki mais ayebaki makambo akutana nango te to babongo donc Félix atikaki komibongisa ta mokolo moko te keno na pouvoir kozwa eyeba kotambwisa mboka malamu eyeba kokamba mboka kitoko wana nyonso ezali kolakisa succès ya compétence na ye baninga tozalaka te mpona sentiment mpona kofinga to koloba mpona sentiment mais totala mpe bilan na biso ya ye Félix eza zéro
mboka na banda ko beba donc population banda ko souffrir depuis Kabila 18 ans Kabila population souffrir ça que souffrir ils sont qui passe donc ba nommé pas que ça y le quoi ba nommé ba te dépêche ba ça mo ba mutamba bimi quoi que non bon le cas à moi na mboka congolais excusez congolais baby que non akobongisa moi espoir ya peuple zai que non moi na mboka oh tala moi na mboka esika zo na mboka na libulu moi na mboka aso ba te iloko nini akosana kobon pour abongisa mboka espoir peuple s'envoler peuple zo ba souté a osana nini asuki kwa nini na mutu eloko te eza ya mokonzi ya mboka nde bozomona wana bandeko peuple wana aza impayé peuple wana afutamaka te bamisusu kutu nakoloba te basali bane osoki bapeso bamwa ya impayé okamwa mai ezalaka te na mboka wana courant pasi kolia moyen te nzala edede misala eza te bato baovivre na ndenge moko ya miracle donc soki bato bale bakomisi nzambe so bale te bafandi komona même bacorps médical badocteur impayé na Congo bato bazosoigne bato bazofutama te na hôpital ya l'état eza problème makasi mais ça biso passe parce que bato bazofutama te mboka eza na situation bien te mais Félix Tshisekedi ye azondima kodébloquer 27 millions de dollars parce que badéputé 500 jeep Hyundai Palisade jeep eza cher jeep eza cher makasi jeep eza talo mandimi ne kozwa mbongo wana po asombela bango yango awa mbongo wana koka kofutela yango bainfirmier na badocteur basala grève bakofutela yango bato basalaki grève ya bakomaka biso batransco bakofuta bango yango bakoki kofutela yango bafonctionnaire mosusu kobakisa bato bambongo mpo bato na badepute bazwaka mbongo ebele na Congo wana par mois eza 12 000 dollars par mois 12 000 dollars ta mbongo ebele mais population evote ezwaka nini rien balwa ni bavote déjà malonga otomoi bavote balwa mwa malonga elongo peuple na pauvreté na misère baza nango babongi eloko te bavotaka lwa moko te au contraire baza kaka mpona kolanda esika ma ezotiola bazwa batia mbongo nango na poche yango Félix ezosomba bango na mbongo bameka ometeni pouvoir na ye non tobi non ekoleka te tu oyo député oyo moto bavote pa bato kote wana bavote okendaka juste okima oyebi biloko olaka bango okokisa eloko moko te bato wana bavanda bino kwa bavotaka baloi tozali baloi tomona te toyoka kaka qui sont pour qui sont contre isili yango bokenda loi moko te obimisa banda bobanda na Kabila na 2006 si lelo loi moko te malongo député bimisa ebolongola peuple na kibobola na ye rien loi moko te député vota mais 12 000 à fin du mois et jeep ya jeep il y a plus de 67 000 dollars comme ça bazo zango fele bazo pesa bino pona ni po bosa ki loko moko boye po bolongwaki na na côté obosala ki ya FCC
bocréer sacré boye yango bazo compenser bino et président parlement boso lobaki yango don président sali bino, ça veut dire que non le quoi bolongoki bondemi ko tika FCC kashi wana pona ngai bolandinga donna ko sala bino yango wana et ça passe bien la population je le côté population souffrir yo lobaki okubunda pona peuple yo lobaki okosaki peuple azala malamu pe à l'aise na mboka pe baza à l'aise te peuple zokufa kaka nzala festi sekedi este yango wana bato bazokufa kaka malgré état de siège tia bato bazokufa kaka toyebi te état de siège yango eza ndenge nini mosala yango nini parce que ti lelo suite ya malongo eza te et évolution eza te eza pasi mpe maa vraiment mpona mboka na biso basodo bazobunda na état de siège wana bofuta bango kombe mboka malonga te $60 na motu moko na soda moko prime de guerre $20 mais soda na tiki bana na ye na Kinshasa na mwasi na ye ake kobunda mpona mboka azwa $60 papesa mwasi atindi abani kombe ya vivre na kombe $20 pour asala nango nini eza soni c'est la honte eza soni na mbonga basoda boyibi to ba détourner te boyibi pour surtout bo détourner eza ko bongisa yango na français donc boyibi mbonga basoda bazo buni l'école surtout lo bapenda to lo bandeko est-ce que boza pena posa mboka évoluer boza pena posa mboka ekene liboso non mboka ekene liboso te na biloko wana mboka avancer te soki qui moyibe tik esili te po moyibe sila il faut bato nyonso tu miyibi wana babanda osana kabila baya tina bakende na ye Félix akende grand voleur Félix Tshisekedi grand voleur so bozo moyiba te ye mutu ayebi eloko te batie na pouvoir papa na ye boyebi makambo asala mobutu ye moko mpe mwana papa na lembo nga mbutu ye mpe mwana lembo nga kabila akosi bato bakufi ebele mpo na bango me tala lelo bénéfice ye bafamille ane ezwa bana bo bakenda mai eza pasi ya pasi mpe mawa donc bato ani surtout oyo bazosala bakoteri mpona guerre este continue baza kaka na gouvernement wana mpe baza wana na parlement bazoba bien eza ba homme politique na biso mosusu bango nde baosoutenir guerre wana apart kaka wana toza na problème na barwandais oyo nani tosisi te Félix Tshisekedi tokabela bango baorfele na bazokonye kopesa bato ya mindoki babomaka bakongolais oyo Uganda nzela bazosala wana mpona baminere elokaka ekendaka na Uganda kuna Félix Tshisekedi bacontract osigné azokotisa pepe Congo na kati ya libulu basoli ya Kenyan basali na Congo so wana bayende guerre wana esesila non bango mpe baye koyiba part na bango donc motu nyonso so ya koyiba part na ye toza na président moko boye ya zoba aokoka ata koloba eloko te ni koteyema eloko kobekisa basoda étranger bana eza ntina moko te pesa basoda na yo makoki pesa bango mbongo sunga bafana mo bazala bien bakobunda malamu toza na problème ya embargo ya mindoki ya baarme tokosomba te to totape bie baarme wana oyo nyonso to babunda bamunition nyonso eza okabila tika nyonso munition esili babota biso mboka wana ebongi nano ye Félix Tshisekedi abongisa nano alongola mbago wana to ndosoma mindoki so somi mindoki baarme ekoti biloka bekoti mobu nyonso na S5 osila mais nzomona motu moko aza na mayele ata moko te ça c'est réforme rien eloko te aza ta na projet moko te wana mpona mo yesu ne kaka ayiba mpona ye moto abaisala ne bakoyeba mais lelo sala ne eyebani te baotuni na émission sala no combien au président nayebi te nakipaka ngo te non
Ozui ba tellement belé, ma calculer o ane bimaka exact c'est ça. Soto kena ngambo oyo ya seni. Omoni bino moko seni ndenge piso pesa mbutu na ba confession religieuse. Bango ba eki a imposé biso kadima, a imposé kadima, deni kadima. Mais heureusement confession religieuse pe telembeli yango eboyi po yebi ke na sima kadima zolo kande a tricher. Asima kadima zolo kande a yiba élection. Bien qu'on organise l'élection en 2025 parce que tout ça va preuve au député na bango membre ya union sacrée à Zoloba. Alors bon clair que non élection ti 2025 donc glissement ezali to ngate ba mbrima tata nso ça ma o eza pona ko papa glissement boko ka kelombo ko organiser ba élection za te boko ka makabele et qui poussa alors ça kan ne kabila salaki pas bikazane ngo malonga te. Mais ça passe. Il a passé. Denika di mazapo a favorisé Félix Tshisekedi. Bazamboka moko, ba otesika moko, ba luba, ba onso otesika lokeza. Maili a ko tricher. Mais ndenge peso ko ba bongo lo ko bazo boye confiance que boye. Ndenge bazo potana kaka bongo, ndenge pe ekoleka. Parce que atika mandat o ya 2023 o ezap mandat o ya ko akosatiza mandat o bakupepa eza ko pepa pour élection bokoyo ka mbongo eza te ba réseau ko bima mbongo bisa so ba ci par exemple mbongo te élection te 2025 glissement déjà on toujours kini na glissement avec fait c'est de glissement et on peut le congolais yoka kabiso fonga mato ko tira raté tala mona vision boso mona loin pombo keza kufa mboka eza mbutu ba simi mboka ba ba malamu te. Bazonga ba teka mboka ba bo mboka na biso le peuple faut to yeba faut to télémela to résister contre Félix Tshisekedi to résister contre ba politique to résister contre ba to nyoso to ama be mboka na biso ou ba kamba mboka na biso ndinga be to télémela bango afin que to benga na bango de banda pour te ba yeba to malamu te. Peuple faut comprendre le Coran. Pour tout baki union sacrée ko sa elo côté to lo banda ka union sacrée za ka pona ko sa distraction kaka et distraire kaka mboka union sacrée elo ko moko yati elo ko pete ti lelo ba way bloqué kita gouvernement ba wa bi bloqué kita boki bloqué kiti ti lelo ha bloqué kiti ba pete économique ba boyi na ba o makambo kita biloko son biloko cher et kitate kitite sans koyokana obengi ba te boyokana mo kitite biloko bopesi bango combien pour ba kitite biloko bopesi bango nini pour ba kitite biloko zéro donc moi que non mayele zata moko te banana na président de la République Félix Tshisekedi premier ministre Sama Lukonde ba ministre ni surtout ba député ba sénateur ba oni surtout mulongo moko mi yibi ba vol mi to sala kate ba ka pona bana na bango na mabota na bango ndé bon biso zéro. Union sacrée eza pour bande konanga eza pour et disanga ba mi yibi eloko mo boye pour et pour là déjà ce que et bengi susu ba ndeko ni mi yibi ba sangani ya po ba yiba Congo po batu wana mi yibi wana ba wande ba memaka Mobutu na erreur bazana Mobutu basana Mobutu bazawana bano batika Mobutu akina buzoba ba basali na Kabila le père Kabila le fils Kabila fils to basana Félix Tshisekedi bakimi union sacrée et bakimi FCC PPRD ya fait ya Kabila ba Félix Tshisekedi union sacrée o ya créer na bango mi yibi okasi eloko malongo yiba kuna rien ba po ba yiba donc il muto ya espèce ya espèce ponani ni soki wili bakonga bloka samona ayiba mbongo ya katuta bana yiba akimba kangi
bazongisa za en prison mbongo eza emona peut-être lelo tiko mwata mbongo moko te bakangi mbongo ezonga te ya mawa ya tolobi boye peuple comme faut tout résister contre ba Rwandais, faut tout résister contre ba Ougandais, faut tout résister contre Félix Tshisekedi, tout résister contre ba ministre né ba collabo, ba policiers so ba collabo, faut tout résister contre bango. Bango lazo piller sur mboka na biso bien. Ba travailler pour ba intérêt na bango moko. Bazota ata so moko te peuple congolais, ni peuple congolais zo vivre. Banda ko régner bango kaka nde bazala kaka baza ko se retrouver 3 ans yango eleki boye peuple se retrouver na rien peuple saka na zéro Congo eza biso nyonso Congo eza biso nyonso bato bazo souffrir ezo sa pasi Congo eza na nzala mai eza te courant eza te Congolais un pays ata bino moko pe ba député na bato mosusu na ba konti mosusu soki ba votaki bino ya solo bota pe kana bango bota pe kana bango ba votaki bino bota kana bango peuple azo kufa na este mikolo nyonso azo kufa ete je simba kana ngotende tolobaka aya bandeko tozokende wapi tozokende pe tokokende wapi mboka eza biso Congo eza biso tokomona ngo te kufaka parce que bandeko baza wana ya tozosenga la bino to résister to bengana nguna na biso ya Congo nguna na biso bozo za Félix Tshisekedi na ba politiciens ya miyibi ye na bango miyibi ye Kabila bango nyusu tu miyibi to bengana bango bakende na 2023 to bengana bango malgré bazolo ba metto ko tala ka to ko bengana bango kaka ata akomona moto to ko tiela na 2023 ndenge to saki Kabila fakende bataliba bayembela ke kaka bakumisaka ye bayembela ka parce que bango moko na santé bazoza eloko te ba bénéficier na nini Félix moi azo vivre na bandeko na ba wazo ni eloko te mais ozo kumisa muto osa eloko te bo sala pete o vanda ka bon mais bozo kumisa bozo se planer tina moko te bon moi que non mboka eza na problème sérieux mboka eza na problème sérieux na état o mboka ezokendela na état mboka ezokendela bando to risque to zanga mboka wana to risque to lamuki be pa ba boto biso mboka Congo fungola mayele ko Congo fungola mayele muto asake Congo souffrir nyokama ekoma eza na état wana eza Félix Tshisekedi soka ndime ba nommé pa Kabila te ndembo ke comme na état wana te okwa ndime ba nommé pa Kabila yango mboka comme na état wana yango mboka ba bazo souffrir na état wana koureza kate mais eza te rien mais so erozo comme ça yozo linga aucun ozo préparer glissement na yozo préparer makambo na yo afin koleka so pourquoi zo tia ba candidat musu bakala tia Moïse Bakal congolité Kamere disqualifié na prison bema kutu alongwa déjà kala sikozo luka akoluka susu abote afayi le lomo pour aza yemo ka se présenter yemo ko na présidence ya 2023 va voter yemo mais à tout se présenter yemo va pas voter oté pour amu yibi Félix tout le monde le mozo avant ils ont avancé ti lelo mboka eza kokufa to senga na bino peuple congolais to résister to bima les seuls moyens to ko bengana moto wana sans élection za to bima to sala marche to tambola balabala aukima yema miyebi ke bilan na eza 0 bilan eza 0 azoko saka o
FCC mais au bazaki lisanga na bango FCC na te au côté lisanga na yo moko bon ata vous avez sanga yo avez président ko ça mbe côté siko ya beaucoup esi mabunda zo bloqué mabunda zate c'est ne zo bloqué nani tamé mamazate siko o ene so yo parlement ya yo sénat ya yo cour de cassation ya yo cour constitutionnelle ya yo partout ya yo siko et donc ils ont pourquoi ils ont beaucoup avancé ça veut dire aux nous akine le côté au préparer que non un jour quand on sambo ko kamambo ko yema kamwate to baninga ba préparer bazo tanga yozo kende ko kota ko sakana baninga ba tanga yo kende ko sakana ya wana ba conséquence école buissonnière talelo usali panda nia iloko mokote nato senga na yo Félix Tshisekedi yo kabiso to senga na yo tika mboka wana kende tika pouvoir kende moto mususu a remplacer abonsa oza volontaire bonsa poza volontaire bonsa te pour ça que volontaire bonsa ngosa ba réforme na ba institution nyoso mboka ngai bonga kusana batute usaka na bato na miyibi wana bango ndo zana bango nde ba sala état de droit ya ngambo moko ya sens moko kaka bato ba ya baleka o bazaki na ninya kala matata ponyo bango ndo zo kanga côté na moko miyibi elo côté été na détourner mbongo ya COVID-19 kangi été ou a détourner mbongo elo côté donc côté na moko obomi moto bien IGF andaka règlement des comptes IGF saka règlement des comptes ba oya azo kipete zotate IGF akina présidence kuna mbongo ezo bongo zo iba mbongo elo côté IGF ata makambo ya COVID-19 elo côté état de droit ya sens moko maatro on a fait Tshisekedi peuple au cause elo côté ko espérer on n'a rien parce que bobi que non aza tata ba promesse nyonso alaka elo comme ata mon côté se réaliser ni mon côté se réaliser ba promesse nyonso alaka bis alaka peuple congolais ata mon côté ya muto bo mona kala muto malamu ya muto mata muto confiance alors il faut tout lutter afin qu'akende tout lutter de fin que akende to bengana ye to résister contre Félix Tshisekedi to résister contre ba politique to résister contre Kabila contre ba jeune avant je pense que ba sala to résister contre amo afin que tout ça muto peuple ko kam ako au peuple moi voter akama mboka na malamu to mona makama malamu biso to saka pona kolobila to ko tikate o pa ko ya so asali mabe to koloba to ko telemi apekaka o pa ko ya so ka kina ninga be to ko telemi na pekaka to zaka ka wana na bango vraiment la sengi bino le Congolais parce que ça que non tout ce kanga mutema tout telemi la bato wana bakende pe ba okende akokende kaka akokende to akokende Félix Tshisekedi akokende Félix Tshisekedi maele zate fakende mboki kibonga so akei muto malama ko ya kubonsa mboka iyaza pona ba intérêt na molo lokoya na bat na nyoso to benga peuple yeba ba député wana ozomona bakima comme soki ba ye ndumbo yebi so ba ye lisusu bo beta bango bo benga na bo voter bango te pa mi po ba yeba opesi ko se no ba polo ba mbonga fufunyo surtout apa ba kimi bino bo yeba bo fona miso bo voter bata pembeni ya bino muka kati na bino ba ko bonsa uma waza matoya ko ayoka merci pour na bino bozaki be pona ko na ngai mandambo ndazaino to partager lelo to kozonga sur ikoleko ya to partager makambo zebele to kolobela donc merci mingi otika malamu peuple congolais fungula misu to kolonga merci na bino nyonso bye.